Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Sikou, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, ah, ah. Information assurée eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, Rcap Chapa Papa Deba. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Information assurée. Abonnez-vous sur Naomi Barcelone TV, votre chaîne de divertissement. Cliquez sur les boutons abonner et la cloche de notification. Ngabi lelo tosolola, eza koyimayima te ya lupango na ye. Allô. Eh, na rappelé na réunion. Eh, nga pena lupango na nga réunion, eh. Boyi no réunion bima na yo, eh. Eh. Oyo na lisia. C'est bango kuna kao quoi. Eh, nga pena na bongo. Sia locataire, soki ba lupango. Eh, eh foutre la locataire, yi. Espèce de locataire. Non, non, on a nsima balisa ye telefone futela pata ya banga aya tsomo nanu ya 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 tano libanga. S'il vous plaît, hein. La moins rapide comme ça, naza makambo. Ah, monsieur Bofan. Ah, Chapelle, papa na mambo osala te. Bon, to garder une minute de silence. To garder une minute de silence. To garder une minute de silence. Papa, une minute de silence. Eza na sens. Oh, léopard elongo yo garder une minute de silence. Ah, eh, yo mama seki bango te. Ah, bien, s'il vous plaît, papa. Eh. Hein, nous sommes quand même Ah, des une responsables. Olianga une minute yango te, olianga na mama bela oloba Eza trop na ti kuna longoli minute yango mona olela yo patriote se comment baboya ba équipe bakanga 19 corona. Eza trop Non, na non. ye, papa. Hein? Soki tobeta, soki tobeta. Makambo tu Ah, docteur na biso muyembe na bango ya Cameroun, muyembe. Muyembe Cameroun. Po mutu. Muyembe Cameroun, oui. Il était censé. Muyembe Cameroun. Mais papa, en plus, Ya Gino là. tala nanu amoni. Tofandi mambo ya léopard awa. Tofandi mambo ya léopard awa. Eloko biso ofandeli vraiment. Oh. Tozwa tiki. Chapelle, go le bombe dans l'eau. Ko lopango, nous nous sommes des locataires, on vous paye votre argent. Hein. On vous paye votre argent. Papa, yo deya nasepeli yango te mpe kota lupango bawisiki kaka makasi amwana bato so na papa ngo alupanga pele baloba na oloba nde nakutaki na fi wana na coin ya tere ya sauce na oloba ngo Papa. mais na moto ya bilobaloba te na garde yango Non, oh, na garde yango. s'il vous plaît. Soki na moto aloba na oloba namona na fina lobango nabombango tinayebanga na tolo omela ese na lobango aza na wana kufela mobali Omona na mboka yo tozolama. Président mboka na bino, tala na niveau na ke nafiki président mboka na bino, mama naoya te, naoya te. Zela na zinyola ta mutu no fanda mamosimela yo te ezinyola. Sete nayoka place wana trop nyanya. Moto aluki désordre, ozondimela ye, ozondimela mbali. Tobandi réunion saim national, moni maso ya distraction. 7 heures sa babesoin na ntina mono oleka na nsima mpo na nga okesisa ba 45, nakangi mwa prolongation, nakotia 15 ya 5 minutes mpo moto mosu omona asisi osukola boye ye ntango otonga mai ye bato bazali so mai ekangami ntango mai ebima na ntongo wana olamuki avo fungola pompe, tuna na kolo lupango soki ana mai mpona mingimingi bapapa wana kati te mo bino nde otokaka mai na nini, otoki ma okosi, okoki na kosi osala mbala. Ce n'est pas important, eza droit na ye ya jinola, eza droit na ye. Soki bamisele na wana kokokama na tapis, tozoyoka bino. Salon na soya mpona SNEL nga ndenge na courant nalobisa SNEL te. Alors bino nde bokuti na lopango kofutela, bino mpe boza binemi ya SNEL, bolobisa SNEL te, bosuka kaka na kuna. Kaka ndenge mwinda nde epela, kaka ndenge mwinda nde epela ntongo obomi oyo namona aswa na moto ya SNEL, bosola nini? Nga mona alobisa bango te. Opesa explication no bien te. Sikoyo SNEL bandela esukaka na mwinda. Mbongo na ye aloba te, bakata. Réchaud te. Réchaud. Fer te. Fer. Télévision te. Télévision. Clim te. Clim. Ventilo. Ventilo mpe. Après. Mais problème ezaka botuna montant ya facture. Oyeli biso facture. Oyo nga na oloba. Yango wana. Oyeli biso facture. Nalobisa bango te, nalobisa bango. Bongo ozwa facture ndenge yo olobisanga te. Nde tokoti awa libota bota te, nalingi bose multiplie awa te. Ndenge olobaki ozolinga mwasi oyo, naboyi koloba ngo sale. Ayaki kofutela. Aye kofutela. Ayaki kofutela. Yo olobi naolinga ye aapembi bakuna. Ayaki kofutela. Mboka na mutu moko te nakofunda na bombango. Yo olobaki yo osepela na ye ti sikoyo osala réunion. Oui, chapelet. Oui, donc si bozwa ndako mpona ye asala, oui, basolola. Aoloba o. Chikicha, chikicha. Papa, mokonzi. Nous avons nos droits. Nous avons nos droits. Buzoba te. Soki Nigeria baomonela ye nga te. Mokata air moto songa na nalie na 12 nakota toilette te. Poni buzoba bino bato lopango. Aza congolais, oyebi te? Naza Zaïrois kasi. Aza congolais, aza na Équateur, oyebi te? Amubandi atelema, okosi, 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 ngai nde ye te, okosi. Ezoningana kaka. Azala tonga ya bukabuka, aswanye kuna mwana ete na tonga bukabuka oyo akosamba. Mwana ovandisi mwana mpo tosolola makambo yango. Kansu. Nani kabongo oyanga elobi eza wana telefone. Yango nyonso mibale otiaki na po wera otiki yango wana. Nazoluka yango esika navandelaki mpenza wana eza nakokaza na basuki. Oyo akati osuki yango bien te na sepele nango te. Nakanisi kutu ke ye moto akei na kor. Kasi papa, makambo oyo tolobai, tosolola na mwana, vanda tosolola na ye. Nga nakanisi si abimi. Abimi te, azali. Epai bato wana kokende nini? Nga nde moto navandisi ye, nalobi ke toza na mwa lisolo moko. Toki na rendez-vous à 9h, sikoyo déjà 11h, papa. Wana déjà. Ok. En date. Yeshuga, j'espère oza déjà un grand garçon oyo peut-être oyo mpe na bavolume ya batelefone na yango. Sikoyo yo omoni biloko ya malonga ya kotala nde na telefone, oyebi ke yo na okango na makambo mabe mingi. E mokolo wana na mwana mwana aza ato osolo yango nsima otala bafilme wana, okengela nga so nalali otala. Sikoyo yo mona place otala bale kuna nde théorie pratique nde na nzoto na nga. Nazala kotala kati émission kati wana, Lekechu ayambaki. Azwi te, azwi te na baconcours na momo. Ayambaki Ngabre. Mais azwi te soki na Nzonzinga Award azoconteste, alobi fale ye azwi. Mimi, oyebi te docteur abeni mpona santé. Papa na yo. Kolobisa, ozolobisa mingi mabe. Mwana na ogangelaka bien te. Lelo tomona na mwasi oyo mabe, lobi tomona na mwasi oyo mabe, nsima lobi tomona na mwasi oyo mabe. Omoni yaya, osi okoli lelo ta age papa na akufi, akoli, pardon, lelo akokufa te. Nali na bomo te, eza lingala nde ebimi mbango. Lelo ao aza boye, ta age akomi nango, amoni mwana na yo te. Lelo kaka okota mabele, amoni ata koko moko te ayaka déranger ye: "Pepe, achète-moi des dolés, pepe." Wana bapepe te, pepe ndenge yo yebi te, bapepe bakufaka va. Omonaka pepe kale, pepe ndombe, yo omonaka ye. Problème te, na sauté. Oh. Yaya, toza besoin pepe, pepe. Tomona mwasi ti ndenge okomi mokolo boye, totikala omono na mwasi te. Nani, Shoga, mama azoluka na yo, mazokende na monyokanyoka. Soki oza na posa nga nabenga yo pede, olubisi bongo na ndenge nini? Mwasi, mwasi te. Ntango mosusu ye moko amokomisa mwasi, akoma oluka mibali bakama te. Yaya, na ndako oyo te, ekosimba te, ni na famille na ngai, ni na famille ya mama. Yo ndenge eza, malgré oui okobenga ye mama puisque aza mwasi na ngai, mais yo oza ozila nini? Ngai nakota na se mabele nde yango nde ezala sentiment na yo to posa na yo. Naza na posa na mwana mwasi, naza na posa na mwana mwasi na yo. Nazogangeli yo te on dialogue bon te. Nazoloba likolo, naloba likolo, basango emope. Nalobi na yo, ozali mwana, esengeli nga tata bwaya olobi, naloba lokola. Ya Shoga, j'espère oyoki susi wa biso. Tokomi na posa tomona mwasi na yo, tomona mpe bakoko oyo bakobima biso. Ngai oyo bilamba ebebaka te, papa na age akomi nango, oyebi bamisala makasi. Biloko wana ozolubaka misala. Papa, ngenda oconfirme nga soki, parce que ochange lelo maloba. Nani? Ke lelo change maloba. Nazali motu. Yo olobaka na nga nini awa ntango mama akufi? Olobaka na nga nini? Ke mwana na ngai, okobima na ndako oyo te, il faut yo okunda nga na papa na yo. Sikoyo nga na respecta maloba na, pourquoi lelo komochange? Kasi ntango wana mpe nazalaki na mwasi te. Ilelo oyo ndenge nakamata nani, mamimi makambo, sikoyo yo kondima tofandaka kaka na yo, ndeko na yo azali awa. Akendukaka nde bamibali nyonso. Tobengani motu. Zini azali awa te. Okofanda mpe na mwasi na yo. Zila na Zini, ntango bayaki na makambo yango awa na ndako oyo, asalaki mikolo boni, asali basanza boni? Itanke mwana mobali asololi na nga kaka ndenge ofandi. Papa, nga naza na mposa naluka ndenge nini nakenda tokobunda na ndenge na nga mobali. Ye wana azali kuna na Angola te. Papa, ngai nazalaka na biloko mosusu. Kumona mama lokola aza wana, yo ozali awa, moye ntango mosusu osala nani eloko moko boye eza te. Po awa kende oluka, luka moye, luka ozala bon. Koma kasi sika ebata. Okoma mpe na agence wana, ozwela papa biloko. Kende aba ya Gaston, Gaston Chenda si ayaki, balobi ke biloko sekoma. Sokolongo wana, kende omona José Bayile na Zibe Service. Ndeti mokolo wana ozotyanga dikidiki, nazokanga souffle. Eloko mosu ebongaka aparlant, aparlant ozoyoka sentiment, mais en criant te. Nani mwana azali, tika biloko wana, mwana azali. Yo mpe bongisa eloko boni, bongisa mpe elateli yo, tala ndenge lufandili lukula makango moko boye. Tika biloko oyo na nzeta mino na yo. Dis-moi, tu vas où? Est-ce que yo mo pena conscience no esala? Moi ça simba mbali na nzoto nanga. Eh, esala ngana nte. Moi ça simba vraiment mbali na nzoto. Na pandan pona l'autre côté. Yebisa ozo sonisa pona. Na yebiso yebisa ngo okende wapi? Tu veux aller où? Réponds à ma question. Cardozo, oui. Le matin, eh. j'ai pas d'argent. Eh. Il faut nabima, nakutana mutu moko a devoir ma système après la zone. Permettre ngai na chat t-shirt na kindi na bima. C'est quoi le problème? Non non, faut avoir honte de toi. De nabima, nakutana mutu moko apesa yo bakabela ko kaka. Yo ko luka mongo na yo te. Cardozo, na makasa moko ko sati faut bakabela yo. Tangu nga na osala. Tangu yo ozozwa mbongo na ngai ya salaire. Donc lelo ekomi problème. Tu veux Nga me na ramener olamuka dans na le ntongo passé. nabimi nake Tu koluka veux me mosala ramener dans le passé. Donc nakende nazwa motu Les moko azali na temps poste passés ne nalongoli reviennent ye plus. après nga nakoti wana. Okota nini olukaka te. Wagoyigoyi. Ah bon? Koramena nga na le passé te. Le passé yango moto ekreaka futur. Yango futur no eza boye. Problème eza Omote te. futur na ngai ekomi Le passé différent. na yo ozwaki kolata kabelo chaque samedi ozochange kabelo. Passé na yo soki oza na besoin perpète, oza na besoin ya body, oza na besoin nini, oyebi place ozwa mbongo oki osombi. Lelo lokola naa na mosala te nde fo manke nga ganga betela bato nyonso lamusaka Le ye. passé na ngai, je dépendais de toi. Au moment le futur na ngai, dépend na ngai moko. Ah bon? Cela veut dire que na leki yo makasi. Merci. Na leki yo makasi, na préféré le passé na ngai que le futur na yo. Chapelet, au monde oza wana. So, quand je parle, on reste là. Wana eloko te na manque au respect. Likolo oza na mbongo te. Olukaka na yo te. Mobimaka ntongo, okoki kodéambuler, okomi soki parlementaire debout, ere ozonga na ndako, oza na audacité ya opimelanga. Eh, tu te prends hein. Eh, tu te prends hein. Na nzoto no, à part yango, oza soki nani ya malonga na Yo nini ngo. napesa yo nde nini? Yo moto okomi deya moto ya baniveau, nga na moto ya baniveau te. Yo oza na baniveau, okomi déjà danger. Omote komo Mais manke soki- nga. soki- Okoma na niveau oloba soki- quand je parle tu te tais. Mais tu te Eh, tais, et voilà puis tu moi. restes là, oui. Chapelet, oza na mbongo opianga te. Yeah. Wana biloko ya kolia opianga te. Wana elamba kolatisanga te. Wana kabela opesanga na tya te. Soki opesanga nini na part wana? Ok, Tu n'as que moi, ça. nalobi na yo. Omoni lelo. Problème nini? Eza nini? Problème eza Nabona nga. te. Okofanda ndako, okosala, okosala. Nayebi si okosala. Mama na nga. Nzoto na yo? Nzoto na yo? Nzoto na yo? Yanga, yanga, nga no peso te. Nga no peso te. Tango ozala na mbongo ya eloko te, na no peso te. Ekomi mpe tuna nga na oluka, yo pesa nga yango wana eloko mosusu te, osala. Ozwa. Mama na ngai. Na nabi, eh, eza problème nini? Omoni nde moto akufa. Nakosala na- Nde nasepelaka na fille ayemba ko Barbara Kanan la diva. Wow, mwasi kitoko. Papa olali? Papa. Bonjour. Bonjour. Papa. Papa ko se reposer te chez oyebi nde papa na olala kisi. Soki okoti. Merci. Mama zonga koya. Mama. Aye na ngai. Oyo nani eza problème te chez Mais nga navandisi mutu. Étant que l'aîné de la famille, navandisi yo. Oh, l'aîné de la famille? Namona nsima na brike oyo otonga ndako oya nango Mami. olakisiki nga l'aîné de la famille. Pardon. Nayebi te songo azala na problème na yo. Sure. Dernièrement ntango na bofandisaki nga bopesaki nga remarque ali. Oyo bino bomonaka te. Oyo papa alobaki akoki koloba te. Oyo yo mpe. Kasi nofanda te, baboyi na Non, non, telema na Sikoyo soki neti baboyi yo ovanda fo bana pembeni na papa. Nelateli oyo mpenza oza na wana nani? Oh, nelateli oyo nde? Aye nana. Aye na mwana mosusu. Te nga mpenza to excité mobali na alesi ye déjà Congo bololo. Amonaka ne su basi mosusu te. Non, Naomi. Attention. Eloko. Bon, dernièrement bopesaki ngai lobelaki ngai remarque moko mpona makambo Naza bamama basali comportement. Nga na mama asali comportement. Likolo na nga na mama asali comportement. Kitsa bilamba na yo kitisa bilamba kitisa bilamba na yo périmètre nini périmètre nini Christian oyo nani Eh, soki ti otomboli jipe wana mpo olakisanga nini ye boyi ndenge na ye mama omoni biloko oso okosala omoni biloko oso okosala likolo nango so oza vierge eza bien ka e elo te mama sala yango oza vierge wamoseka baobala bapesi ngombe yo nzela libula bangengenge nde emona yanga tokendaka biso na tupriya nzambe etala masumu na biso bakata obota te libelo etelemi kaka na soutien soki tolongoli kaka soutien biso nyonso etecheka boye pan bonjour nakosalela nga fi omatise omatisa likolo na ndako na nga sia pata soki aza mwasi no nalobi na miso ya tata na oye te papa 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 olobi osala nga surprise te namoni na parlement hein. Biso majoritaire mais lere bavote moto na biso akwei te kosala nga bongo te eh, kosala nga eloko wana te okomprendre lelo na biso sundete na papa me bimisa makasi mama yoka kasi yango wana yo ozali mama soki olobi biloko fo mwana asali nini ayoka mama ndenge azali wana me yo moko oyibaka oyo papa mamimi omoni lokola papa accepte oh, nalobi ndeke aza mamimi komoni boto oza fille oyo bakoli na bonne vie c'est pour cela comme ça male male metongo bando oyaka awa oza mama oteya ye lokola basi nyonso abongisa kaka elati omona minute okosala shombinga papa papa wana ekomi lokola tokomi to bando osala bablage ondire tokomi to blage moto aoya mpenza apesa identité na ye bonne vie ya kala ezalaka gombe ti mais loso okoti gombe ekoma otonda mai e papa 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 mwana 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 moko bota ye aza mwasi olingi na kimokolo esi nalobaki bimisa ye yibisa ye makambo kana nalobaki mais déjà nalobi mais moko olobele mpe papa yaya bongisa kaka Papa, je vous jure que mpona kosepela nasepeli na ngai C'est mon homme, il aime ça. Quand on sort, il veut que je sois comme ça. Il m'a dit ce eza remarque so papa apesi remarque bayokaka eza remarque soki baopesa yo remarque il faut yoka quand même prochainement nga mona osomelo bilamba barobe so olingo Hey, arrête ça, tu veux... Hey, arrête ça, hein. Tu veux me faire paraître pour une vieille fille ou quoi C'est quoi ces trucs te lolanda makambo ya mama te mama azali mama mama azalaka kaka na makambo nzine otanza solo bino na solo nayibi makambo tokosolola te lofanda na bino na couloir wana na chambre apele mama azali aya kopesa nga lisusu rapport ya nani nani akabongo mama hein? yaya Mama, Tati, s'il te plaît. Oza bon, oza toza combien de personnes là? Ozotia fion? Natuni oza besoin na nga. Nga na posa na oyaka. Yo yaka. Oza nga na ya. Posa na posa na nga mais yaka. Problème nini? Sana aide yo. Sana aide yo. Zongo. Na mi zongo. Ozongisa na yeba na yo. Na yeba na yo. Tata nde oza. Na obetoki bayebi nga. Yoyebi nga. Ozongisa nga na epa na yo. Wani batiele bozalaka baimpoli. Natiele tali yo te. Naza responsable ya lupango oyo. Ki responsable no epa na bino epa na nga te. Madame. Eh, wana osentine na lopango. Na respect na ko lupango. Na respect respect ni yango. Oyo so pesa bima libanda. Na contexte zongo. Tala papa, no memela nga muna moi. Omemela nga. Tala so Yo. Na beto yebi nga te. Oyebi nga te. Yo beta ngai. Nakobeta yo. Yo obeta nga. Nabengi mobali na nga babeti. Ah, mobali na. Eh, elongo. Omoni mwasi na yo. Omoni mwasi nde asimbi nga nzoto. Omoni place olongwe. Omoni place olongwe. Omoni olongwe na na. Papa, papa, kotala, kotala. Omona eloko otala. Omona. Otiba tina nga otiba ye na nzoto. Oyeba ye. Papa, yo otiba ngo tina nga nkolo papia emeka nkolo pia. Papa naloba, omona natilika te. Limona mitu na nga. Beta ye nano apres akende kobeta ye. Akosimba na nzoto te. Naloba yo na kotimba yo nsima. Papa, zwa mai oyo pakuta olongola ngo lipoto na nga. Hey. Ata na sante te. Bokima, ndoso na lenga bokima na boma mutu. Nakokima te. Ngai nakokima te. Boni boyoko. Eboma ngai. Soki okoboma ngai Lagos ekoyeba. Yo boma ngai. Asa ata makasi te. Bokima, bokima. Nazonga mabe, nazonga mabe bokima. Nazongela mabe bokima. Mawa. Ozali oyo bango garçon namoni nga na okota. Lion! Lion! Abanda ofinga nga oyo nga naza chel. Est-ce que nga azala chel? Afinga nga impoli. Ya koki koetike mwana age na nga. Jour na ye lisu na lopango. Yo zero manelo na. Omona omona okengela litutu wana. Naloba okengela wana litutu. Ofuka meleli falala neti kuna obeta ye. Omona te toko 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 abeti ngai. Osepeli na mai. Eh papa, naloba eh papa, naloba toko afana yo. Hey! Oluka biso voilà tika oluka biso problème emeka tika ozoluka problème tika omona ata alenga alenga moto omona ata alenga magasin no lelo teka toza ebele lelo teka moni yo teka otala eloko te omona soki okaneli nga kipota mpe bakotokisa yo. Oui. Ya. Nazolinga kutu natya nde shamada na banda sikoyo kobianga bino Ok, ça va, problème de merci. Waouh! Yeah, Lynn. Ça va? Kimia boye nde bimi te lelo? Question tuna ngai yango. Yo des fois nayoka koma obima te. Nasai na 2 jours, 3 jours déjà na pembe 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 na nazomona obouge te. Kabila oyebi ki nga na bima te mpona mpona sécurité papa. Okutanaki na Sébastien Kungwati. Oh. C8. Wana moto ya malonga te. Surtout na nde toanda ozala biso ba biso bato ya bamangala. Soki toza na place moko boye. Bato ya bamangala cela veut dire? Bato ya lingala. Ah ok. C'est ça voilà. Soki toza place moko boye, soki ye aza wana aluka ko s'imposer na moto aluka te mosu afinga bato ya ngambo kuna na bato ba pays mosusu quoi po tosanganaka ti po tokenda kosala babulo na biso wana. Abundelaka kuna ba kinois, abundelaka ba kinois. C'est un courageux puis social. Et ye na côté social wana aza makasi. Côté social c'est Sébastien Kongwati. Oui, asololaka bien. Mais sinon yaya nayebi te. Mais nzela ba déranger mpena te. Non, nga aza na papier na ngai ya mikanda na ngai nyonso ezali. Mais à toute façon ezalaka oza na motu no na frontière. Et par rapport à baconfirme bakanga bafrontière sikoyo yo ndenge oyebi oyebi nzela te yango nayebi biso il faut ozala motu no mona frontière oyo akotali soki no awa na entrée na biso wana entrée moko beko facilité par rapport ya basoda mais nzela ya mobulu yo silisaka kotya peinture soki osilisi oye nanga nyonso naye nango malgré biso etikali mpona bambuyi mai nzela. Ça tombe bien, ensemble nga nauti ndako eza na ndenge ya mabe te. Jini auti voyage, aza na mwa babagage ne eza ebele na place. Jini alala chambre moko na yo. Ngai na préféré Jini azwa ndako eza chambre salon eza awa. Oui, boye kovanda mais nde natali yo mpo outi voyage na mwa climat babiloko noza ekomi ekoma te ke o eloko jini ebungaki, eloko jini ebungo bando omona directement ke baza koakize yo. Non, nazwi idée wana na sens nini ke jini auti voyage aye fo avanda kuna, yo otikalaka ana oyo ndako wa liboso. Fanda pe bien, fanda bien. Non, non, eza pas bien kitisa makolo. Kitisa na makolo. Soba, eza un problème ya débat te. Eza soka makolo na oloba eza bilo mibale. Mama avandi azoloba, yo matisi makolo, nga mokolo navandi, yo matisi makolo. Problème eza boye, Jini obandola na chambre awa te. Jini ozwa ndako wana oya liboso abanda ovanda wana. Ngai? Oui. Ngai? Na mwasi na ngai nandimi kovanda awa, Jini nde boluka boke epesi ndako wana. Nga banda kala bopesa nga yango te. Oh, nasololi na mobali na nga, mobali na nga aza d'accord nango. Alobi oyo oh, yo koloba nga na na besoin osala, sala yango. Mais faut vivre nga pe. Yo zana. Oza mwana liboso? Soki oza mwana liboso oza mwasi ya Sundiata te, nga nde mwasi ya Sundiata. Eh? Yo yo koboya yo mpo yo ozala. Nga na mwana liboso? Kozala mwana liboso eza problème te. Nga naza mwasi Sundiata bana. Nazwi ba décision. Ozwi décision. Po yeke kota na ndako wana. Complexe. Bobola tanga siko complexe po ya wuta Angola. Angola eza nini? Aye na nini? Soka c'est à moi que tu cries. Non, non, loba non, mais okite na haute, non, non, tu vois. Non, non, kita na bongo. Soka, nga naza mwasi ya papa na bino na mama na yo faut pesa nga respect. Naza Christian Sundiata. Naza Christian Sundiata. Mais ye baza Jimmy Sundiata. Bati libanda na nde mona te quand même. Bati nga na kata chambre tout ça na ngai ba tout ça. Mais non après tout hein. Oh, aura. Angola po eleki Kinshasa. Pas de problème. Mais non ti libanda. Wapi sa solani? Wapi sa solani? Mboka. Na vana na yo ata. tozali moko mpo biso mibale te non totala te moi je dois rester là-bas moi ozala est-ce que oyebi kena solution moko bien so boluki na fete moko boye po boye akobana oye mpe koafungoli valise azwi eloko moko boye alingi alingi akokende boye Oga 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 ọmọ mi akara tu pepele tu. Na na tanda kuti. Omona toki mama nini ata liputa na ye awa. Nabekisa boyoka litutu boya kotana na tinga na nga koto bokomona. Eme eme obia eme obia. Papa kolo koloba makambo na nga te naleba na tinga na nga batanda naloba na tinga na nga batanda bilamba nga mpe nazala locataire lokola yo bazwa batanda bilamba na tinga na yo he kuroni eh, omona biso na lego te tolinga makambo oyo te nga bayebi nga bayebi basalaka buzoba te motu na motu awa aza na porte na ye aza na singa na ye baotata liboso na nde ah, lobi naleka na maison na wana nakuti yo te oh, nayebisaki yo nakendaki kotala match ya ekipi na bino ya mboka na bino ah, ah, eh, omona leopard na bale babeta me bakokana na biso te na ligo biso toleki bino na obeta omona papa na nga omona mboka na bino boza malamu na makambo mosusu soki miziki wana boza na reto me na bale biso toleka bino biso oleki bino na bale toleki bino na miziki toleki bino mpe na babien ebele ebele ah, oyebi na yo bino boleki biso nde na kisioteka yango ozala na reto papa na nga tokoloba ke biso toleka bino na kisi wana oza na reto parce que biso na lupangu oyo papa oyo nakotala eloko moko nakofuta tutu mbongo ya ndako te sikoyo omona ke nazala na kisi papa nani eh, papa bwana ya mokolo lupango awa yo oyeba te papa ya mwana na ye wana azala handicapé yo osali bien ndenge osouleve point wana moni osali vraiment bien omoni yango mona moto mosusu aye ofutela place moko boye avant bima abomi mokolo lopango apake prison ozala na reto oh, mais comment moto moto papa ya age wana kolanda basi ya bato moni kolanda basi ya bato epuis alingi bana kaka ya mike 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 tosali mabe mpo toza balocataire loba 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 nano nalobi nga nayeba lingala ya bien te soki yo kolobela mpe mpo na peur na nga ekosala malamu naloba omona papa oyo makambo asala papa naloba tu okomeka na yango ntina ngai yo ozoganga no pour rien yaka na yaka na ye aza te soki azalaki na minute ono amona ye omoni ye po tolingele nde bulu awa tofutaka ndako mai courant tozalaka mpe na problème te mais ye basi na biso koderange kopesa bato baordre ya buzoba nga na kota na 22 heures yo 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 oyebisaka nga heure nakota lupango eloko elekelaka soki okoti atuna oye na nani eh? il faut s'assurer pour combien de mipaya bakosala combien de heures et c'est ça na ça ona soki nabaki kafe tuba na nga nalingaka loyenge te tafele tala kende kende napesa yo napesa yo kafe tuba kontola nga kopo monene te eloko biso tomelaka na vere obwaki kota na vere omona mosala zela na oya tala mbongo nakoki kobrutalize yo wana biso na minata semi oya ya na ndako mama amona yo papa mpe amona yo ye nde Soki Nzambe asungi nazwi mbongo, ntango mosusu tokosala ata mwa geste moko boye na famille na ye. Mpo ngai alingi makambo Tano kobatama. seki. Nauti déjà Luanda, Eh, to eza un eh, peu ya boye. eh, tono seki. Aminata. Hein? Aminata. Oza kozela nini? Yala mwana biso alemba. Amusika te. Mais Jini baloba na yo te ye moko soki Aminata aza mieux placé ya korépondre. Jini a timide te. Aza Ba fille timide bayebanaka bien même na makiki ya miso bongo comprendre que mwana aza timide. Oyo aza kati ya bibale ti. Oh, mama sala ndenge ozalaka boye na comprendre bino ba jeune fille te so oye na ba belle famille na yo to oyeba yo pene to mama na papa bozaka babilo mo boye obomba nzoto obomba mais lobi omona boye mungu na bato. Hein? Oh, oh, ozala relax loba zala à l'aise. Kabongo, tika na yo, koloba na yo eloko na yo ozali. Nalobi eh. Jini. Papa. Nayebi te audace yango okamateli yango apateli yango na kuna mofete obandaki kolia to nini oyo bazalaki kosalela yo kuna yango mopesi yo courage okamati kaka motu oyo kaka kobimisa boyi mbala moko kaka itumona boyi wana eza nini oyine ye mpo biso tovalide. Mais sikoyo papa, non motu na moko. Ndenge naza boye naza na droit ya kopresente bino mwasi oyo ngai nabala te. Eh bien, tu n'as Na tu n'as âge pas wa ngai. honte. Biso tozosolola na yo oti bouteille ya whisky obanda komela banza ozalaki nde omelile ye ozalaki nde omelile ye. Papa, moi je suis habitué comme ça. Oyebi yango bien biso Luanda déjà oyo déjà. Ozalaki komelila ye. Komelila na ndenge. Oza na makanisi mabe mama te tika. Eh, nalingi Kabongo soko olingi tolukana na yo osololaka na Yango na biso Jini tout excellent. Zala na biso oyebi ke oyo aza tata bota te. Ah, tika mpe kosala témoignage wana nini oza Sikoyo tala ba bêtises oyo osala na ndako. Est-ce que c'est important? Soki te, Yeba, te, yeba, eh, abota mwasi ngai te, c'est important. Nalingi C'est na nga te. important. Nalingi na nga te. Trop c'est trop. Soki olingi te, faut lobona miso na ye. Te nalobi yango carrément et net nalingi na nga. te. Na miso na ye Mama pourquoi? kende, Pourquoi? lève-toi, kende. Jini telema. Botema mama. Papa, Jini telema. papa. Est-ce que ngai Sala na- makambo ngai na ya droit te. Oza na Na osala droit pe te. choix. Oza na droit Ya kolakisa bino mwasi moko. Oza na droit te. Pourquoi? Makambo oyo osala shoka asala yango te bwana. Oyebonga na ndenge wana shoka. Te oza ndenge te shoka na droit Non, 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 Oui, non, je non, te dis, kende na. non, Aminata, tu m'attends. Kende koya te. Non, attends. Zelanga libanda na sikoyo tosuka. Nasisaka mama. Hein? Zelanga libanda kokende te. Mama nalobi hein. Longola na eloko oloba oza na droit moko te na shoka. Shoka na ndako aza nani? Ayi, ano, ye. Na uti libanda mboka. Libanda mboka Luanda nde Nauti libanda. libanda mboka. Luanda ya kala oyo to Luanda ya lelo. Bande naza boye, naomona c'est comme si Te, zala na explique. Luanda ya kala to ya lelo. Bolinga ngai te. Atika bato bafanda. Quand la belle on mama na wani, fait me dire depuis longtemps, oya te kokoma te. Po arriver na tosepela te. Oh, ezalaka te. Olingi napesa yo différence ya Rwanda. Oyibi ntango Eduardo Santos, ntango ye Sanvipi na ntango ye Joao ezali ndenge moko. Lorenzo oyo Joao ayebi Papa. koboma. Angola échangea, eza koyebaka kala te. Sikoyo kolinga. Ozotombe na piège. Mais sikoyo papa, papa tosola nanu bien. Ça c'est une piège. Piège nini? Piège nini? Yebisanga piège nini? Tokendaki me makambo esimbi tozongi. Pourquoi kozwa Pourquoi basi bozo bazali? pourquoi bolingi koloba na mambo esimbi te? Donc bino tinanga kenda bangola na bosepela te. Bosaka mabe boloba mabe. Okendaka na Donc bosepela na zonga. Yango nazongi te. Oyine. Nde bino mama kuna zo bakangi. Oyine. Yo moto olingi te. Po okendaka na kotoka, ozongi na kotoka te. Et puis eloko ya kolobaka, bolingi koloba mambo bosangisa nga na shoga, bosangisa nga na ye. Ngai oti bana mboka. Kosalisa mwana baje te. Boyebi te? Nauti libala mboka. Soki lelo éducation ya mwana oyo ebebi, bato baosekanga. Azali Mama, ngai mambo te. nalingi na nga mwana mwasi wana te makila na nga na Nalingi mambo oyo te. Kende na Na âge na ngai naza kende nango. na vie ya milango mesana. Naza na âge oyo te nazali na Kinshasa. Oyebi kende na okanga biloko na nga na ke na tiki loti. Oh. C'est quoi ça, maman? Boni bokolo Ah, maman, maman, ko? Wana na Oh, mwana oh, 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 Baka oh, mara. Tala mwana oyo esika tata na ye asalaka te. Pesa Sundiata. Mama, oyebi olobelaka ba maman trop. Oui, mpona kolobela mpo ye. Mais soki ebengaki ye papa, mais pourquoi memanga na ndako? Na mema mpo andima. Andima na ya na yo nga na basi babomba bana te. Ya Christian se comporte lokola yo te. Oh. Christian se comporte Mama, lokola mama, toi tu es mama, à l'éduquer. mama, Ozo refléter image ya bafamille ya tata na yo. Nyama ta mwana makambo ayebi tata na ye. Okoma mosusu. Tina likambo koloba na mopaya, oyebi ye te. Oyebisaka kwaka papa na ngai te. Nayebi te Kristo comprendre nga. Nayebi te. Nakona comprendre nga. Zala pa, zala pa. Ya Christian, na comprendre ngai. Nayebi te so mabe nini yango asala ndako. Namemi mopaya, mopaya ye, donc mama azoyebisa mopaya oyo azalaka papa na ngai te. Nayebi te soko discrimination nini ndenge ekota entre ngai na papa Sundiata. Donc papa lokola abotanga te, faut rappeler nga. Donc ngai nayebi te ya papa na ngai te. Na miso ya mopaya. Soki mama na olobi verite, eza mabe. Eza verite. Oyo eza piège botyela nga. Oyo eza piège. Nazalaki mbongo, omoni na naye na mbongo. Mbongo naye nango. Ya mama. Nakoka flex moko kende epai kovanda ngai. Nayebi mo verite. Natuna na ngai mpe budget na elakisi ke wana na eloko te mpo ozongeli ka bilamba no akala wi na baye na ngai nakoboma libala na ngai te likwa mwana moninga nde na boye so batie poison awa mobali na mona notie na ngai mwana poison mpo biloko sunda tosala ngai osala Meme na succession yaya ayebanaka te leki ayebanaka te le moweyi asalaka succession na ye c'est-à-dire akotisaka nombre d'enfants nyonso oyo ya boti c'est-à-dire yo ya jinola nga lalu ya suka mais oyo bosala naosepela nango te limbisanga le mosusu na omaetsa voi makambo nyonso tu ti ebanda na ebandeli malgre bomwana na nga nayebi lupangu wana nga mpe na faire partir na, na kati wana parce naza mwana ya mama mwana ya papa mais ondire ebanda mama akenda nga nakoma abandonne bambongo bandako hey, ya jinola bambongo bandako boya na mbongo laluzwa 20 dollar nazwi mwana laluzwa 30 dollar nazwi nazo comprendre te au juste makambo yango bozosalela yango ndenge nini parce que nga mpe naboyela na badroit na nga la mosu bino momonaka na age oyo mais mwana moto abetaka mbunda bakolo babinaka oyo tu bosala na quartier awa nazomona mpe naoyoka neti ya jinola te tosolola ya na ngai fo ozala nano na souci ya état de santé na yo yaya mais yo koma so ozwi mbongo yo wana na bar dernièrement bamoni bino awa nakwaki mbango awa plein bomelaka awa na rénové bofandi wana boomela bayeli nga sango abi ya na ojino na voilà donc yaya ali kotala meme ete ya makolo aza nango te mais amipesa na biere na bamomi yaya oza ya na ngai so ozwi mbongo ye wana bandal chez le boss omeli ozwi mbongo pa ye wana ngiringiri pa ntobe omeli sikoyo papa mpe alali te na bana na mikili eh, c'est honte de la famille c'est la honte nga nyonso tu wana nakoka yango te mpo nakoma koma soko na suka papa komozwa basi ya baage na nga basi ya baage na nga tusana mpo na folie ya mbongo donc bolukela nga solution soki kutu ezalaki mbongo yango bozozwa bobongisa ata lupango ça se comprend tala lupango tala baplafond ndenge kaka pauvre mama atika yango bozoluka nini mama bima mpo ya kobeta bato osilisi napemi opemi so idei bandi lisusu eh, so idei na kobakisa susu eza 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 na sens te eza na sens te oh makilo yo anonga mpe na wana sikoyo nasilisi loba merci kofanda kimia koyoka yo yateke mpo na bolole na yo te to na kizengi na yo te mpo nini bokangamaka na terme moko mwana moke abetaka mbunda bakolo mpe babina bokochange yango te mais depuis naissance ya mokili ah. ezala déjà bongo olobaki nga aloba ye te merci olobaki nga aloba ye te merci mpe de 1 na camarade na yo te de 2 ezala mbasuka na yo de 3 so nalo bakanga monoko na wana mpona moza esprit orépondre nga de 4 so fongoli kaka mbanga mpa na beti osiko de 5 obude nga te obude baopesa 20 dollar oyimayima okasi ozomba na sa motema na oyoka ngo te olomba na sa motema na oyoka ngo te omonaka somba na yo nga na somba na bino nakosala mabe bokokufa mpe na bundu na tika lupango oyo ozoloba yango na sa motema na nga ayoka moto na sa motema nde azoloba bapesako 20 dollar age na yo oluka combien 50 mpo ntango okosente baya na mwasi a 20 dollar bapesaka yo so ozwi omelaka sucre eza na 40 000 francs congolais ya moke na badroit nanga eza moke soki ozwi 20 000 lelo Olia 2000, 2000, 2000, et bon, combien de jours 2000, 2000, 2000, wana chéri te. 20 dollars. So api mwa mayele. Ozwi 15 dollars, obwaka na caisse. Lobi, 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 mpo kosala foyer na yo. Obwaka 15 dollars, olia 5 dollars. 15 dollars, olia. Nyonso wana mayele wana eza te. Yo olingi kaka koanvie nga. Pele osusu opesi nga kanda na nga na ngiringiri na ba epai ya Tobin. Tala bakomemi nga ya Tobin. Petit oyo moto bagafe. Moto bagafe yo. Oyo nalobi eza gafe. Nga naoseka, nga naoseka. Nga nde naolela. C'est bon. Nga nde naolela. Bokontinue na ba 20 dollars na bato loko otie nga na classe ke naza nga mwasi. Oliaka wa. Nga na yo toliaka awa. Bon, à partir ya longa lolia nga so na ndako te. Mpo na soki na responsable nazo soki nga mo mi charge. Nani? Nga nalolia so na ndako te. Mpe soki botie tembe pouf porte wana na balocataire babimi na tie mwasi kuna na bandi foyer na kuna. Oza yaya, yaya aza exemplaire, akenda koluka ndako libanda. Oza yaya te, lati exemplaire. Boyo koluka ndako te, waleki. Nga nayeluka ndako. Waleki. Ononga na kuna age wana te. Akumi na age te, ngapena kuna na age te. Omoni otongatonga nga libanda na comprendre yo lelo, mais petit okosala erreur na obeto mabe na longolo bilamba natiki yo nini, nazwi pilipili na baki yo. Wana yikala, wana yikala ve, wana yikala. Obi nini? Wana yikala, makolo sekemba, wana yikala sikoyo. Makolo ozobenga ndenge mabe te. Te, te, toswana makambo monoko, makambo makolo ekoti ndeni sikopo wana nini kota balocataire baza. Bongo bayebi te, bongo bayebi te ke vie oyo makolo ebeba. Bongo bayebi te le papa aloba yango awa, ngam naloba yango. Bonjour maman. Bonjour. Abimela nini? Abima mpona nini? Bongo bozo kofuta te yesu mama osala. Alingaka alekisa ngonga. Aya nga papa lupango te neti mapango mosusu batata lupango bakimia. Nga viva ndako oyo omoni biloko ntina tonga yango ya mpona vivre yango. 3 mois. Mais na ligne naomona yo. Naomona mobali no na ligne. Bosali na ligne. Te, mais bokota na bona susi ya kokota na ligne bo vous aimez trop la visibilité. Yo na mobali bolingi visibilité. Bamona bino bato oza na niongo, tata lupango aza na nsima, moningo omona bato Amerike ta niveau. Mama omoni mwa oyo soki esili eke mobali no apesi te wana omilukela deja. Nga préavis ezalaka te mpo jour na otonga ndako oyo namona te leta ayebeta tour te na quartier. Ah, otonga awa ata mbota leta nazwa te, ofutanga mbongo. Mama otya kabelo, otya kabelo ya 150 dollars mpo nafuta 80. Chapelet ofuta eloni oganga makasi mote nga nanga na sena. Ozoganga chapelet lokola ozograve chapelet lokola komba lokumu elongwa deja ndenge basambela yango na catholique, ekoma nango na bamaketo ya basi te. Bopesa mbongo soki mbongo eza te. En tout cas yebisa ye aluka esika mosusu. Ntango boyaka kofuta ndako, boyaka te na bulletin de paye. Alukelaka mbongo bongisi ngani. Otambola lipapa, otala te makolo ngani na mobali, makolo ezala propre. Ololuka na mwasi azwa soin na yo, oluka te kaka oya ogangi ya koluka te ya pantalon boye mbula ebetaki, certes, mais quand même okipola yango. Oyo monene. Remarqué parti na na profil, na profil. Chepela ofuta. Mwa bazingi baozela mbongo bafuta mbongo namata ndenge wana, me wana eza bacompte na ngai nayo kokotisa ye na kosoba oteke nini. Ye tika ya futaka mbongo afika ye sapele na ye wana sapele ya kala ya ba 1990 ezalaka loka lokumu wana ngondo maria. Sapele ya lelo sia na loketo ya bana basi nyonso ya deza ezali ozala na sapele wana kuna baza. Biso bakangi na ndako ya moto kosila makasi. Osila makasi. Omi bakango epa na nga te, bakanga kuna zino na tablo. Tofutaka afuta. Te afuta te. So afuta ke. Eh, so afuta ke. Eh, pona mbongo. Eh, ke nao. Lelo ke nao mpenza. Ke nao. Oh, nabongisi ko ke nao. Chapela afuta. Nalongoli kaka mwa moko. Chapela afuta. 3 mois. Ah? 3 mois. Nalongoka 2 mois. 3. Yango tatouage okoma koma nani? Batatouage bazwaka problème. Akomaki na ndenge nini? 3 mois, loba na 3 mois. 3 mois. Ah, bazwaki na demi mois. Merci mon amour. Ofutaka 4 mois, ofutaka demi. Poso ofuti te bolongwe. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monatiro ya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama. Tracy Belchika, Claudie Sikou, ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, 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 information ya sure eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala, bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Rcap Chapa Papa Deba Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monatiro ya tosabone.